Igwe. Igwe babomi ndeko wana kondima te lokola soso. Ha! Frère na nga mpe banga kokufa banga bete masasi mpo kaka simplement akotelaki moto bango bango balingaki baboma. Hey, na wawo. Hey, maboko na nga eza ya kokangama. Eh? Nayebi eloko ya kosala te. Nazangi makanisi ya kosala. Igwe. Maboko nde eza kokangama. Yes. Bo, bo, siko soki yo maboko eza kokangama bongo siko biso tokosuka ndenge nini? Ehe. Eh, yango ndenge oloba na biso. Hey! Nalingi bino bozala calme parce que nabengisaki deja ezemo moko nganga moko aya mpo to consulte nini tokosala soki bino aa ah, ah, bokomi kozwa ba decision na absence na ngai bozoluka ba problème odumodu mais baloi na eza difficile nazomona bato bazosouffrir aa ah, ekoti ekwei na mabele papa kotie koloba ozwa mbata mwana bien fâché odumudu bien fâché oza fou oza idiot oza zoba mpo napesi chance ozala cabinet royal okozwa koleza koloba igwa oza ingrat yo na keba na yo na cabinet royal na yo kolobela yo te kaka monoko nga nazoloba yo ozoloba eh? kaka monoko na yo pardon nalingaki kaka e pitié e pitié na peuple na yo yokela peuple no mawa olobi nini eza abomination eza buzoba eza abomination Bwana posa kimia ekota eh, nayokola bino mawa na moment ke bino bozo conspire contre ngai leader na bino eh, pendant que naza vivant boza na posa boboma ngai boboma papa na nga vivant bozoyeba Odumodu obosani ke papa na yo asalaka péché asalaka sacrilège abomination yango tokunda ye viva aye oh, eh, litama fou soki olobisi liloba na minute oyo na butu lelo na moma oyo nakokunda vivant na oyo nyonso akoloba na minute oyo nakokunda vivant soki olobi lisusu yes E pitié, e pitié, to conspirer te. Koloba yango lisusu te. Soki olobi yango lisusu. Ozosenga kimia, ozosenga miséricorde. Nakozangisa kimia. Mpe nakokunda bino nyonso vivant. Naza capable ya kosala yango. Bino nyonso. Loba su loba wana. Bokunda papa nanga vivant. Nanu bomoni te. Nazokokisa nde posa ya destine na ngai. Donc nazo répondre appel ya destine na ngai. Nabengama moyibi na kokufa moyibi. Oyo eza sacrilège. Kokamwa. Mwana na ye nzoka nde ye nde papa tokunda vivant. Hey! Bakunda papa ya, ya Odumuru mpo papa ya Odumuru mpe azalaka moyibi. Ayiba asala ba bambeba na mboka bazwa ye bakunda ye vivant. Elongi nde eza na esengo te nini yango? Rene eleki ndeni naza na esengo te. Maria mabe moko esalami. Mabe nini? Mabe moko esalami. Odumudu aye na réunion na biso na mwana na biso Samadina. Jeune homme akomi eloko mosusu. Wasoma dina akoti na groupe ya Odumudu. Ekoki esukaki bongo te. Odumudu ayebisi alongola nga chapeau abamba ngo na mabele. Titre na nga Sama Dina abwaki yango na mabele aneglige yango. Hey, abanga te nga papa na ye. Songo ya Sama Dina alongoli yo ekoti abwaki na mabele. Hey! Oyo eza abomination ya ntango na biso. Mbanu ee! Ah ah, mwana pa azongi. Yo, eh, olongoli papa na odesonole papa na yo. Nini yango yo? Eh, mpo na kozala etelemi na grand maître. Eh? Ondenge odefie ye. Kaka soni na yo, soni na yo. Na modi mokolo na bota yo. Oyokisi nga soni. Nga mama na yo na oyoka soni. Mama. Kobenga su kombo ya Odumudu grand master maître ti na nga te. So naza bo eza mpo na yo. So akoma bongo eza mpo na bino. Naye te mpo nini bozo comprendre te. Eh, bozomona yango ndenge nini? Aza grand maître ya mboka oyo. Bato ebele bazobanga Odumudu ba village ya pembeni pembeni. Tika na biso bino verite. Bondima yango. Sino te toza kokaba yo Odumudu akoboma yo. Kanga monoko yo. Ozala maudit. Monoko ya kokangama yo bongo soki okoki koloba. Stupide ya mwana. Odumudu asokoli yo bongo bendeni bi aloki yo to ndenge nini nazomona. Na ye te mpo tozala ba problème nazobenda bino na matoi. Matoi nazobenda buzoba nde ozoloba. Eish. Ah ah tika na sisi koloba papa. O, grand Odumudu atindi nga awa nayebisa yo asepeli na mwasi na yo mama. Grand maître Odumudu ana posa na yo. Hihi ehe. Abi nayebisa yo ke mama apambolami azwi chance aponama parmi basi nyonso oyo na village pakoma mwasi na ye. Ah ah mama kwei. Hey! Hey! Samadina nini yango papa napesi yo message. Samadina Sedelina okosuka mabe, okosuka mabe yo mwana oyo. Hey! Mon amour. Hey! Hey! Papa signe yoma. Papa signe Martin Rouge ake bitumba na système ya vengeance ya Shaolin. Mbote paka talika mwana répondre ye te. Papa ke na système ya ba borne to makofi. Azaka ancien boxeur. Nini yango boye napesi ye mbote boye opesanga mbote. Nasali ye nini? Nzoka nde papa ake tumba bandeko. Ancien combattant ya quartier Njili. Matete soki wapi ancien boxeur to catcheur alingaki signer Odumudu. Eyindaka mabe. Ah ah. Wan nani aza kuna? Ta fongola porte. Fongola porte. Nabi fongola porte. Fongola porte. Longa fou. Nabi na na posa mona chef na yo okoleka te aza kolala. Tayoka nga. Longwa na nzela na posa mona chef na oh. Tika yaya, tika kota. Tika ya kota. Ebo buzoba nini yango ozosala na porte na nga wana? Odumodu, naye kopekisa yo, naye koavertir yo, tika ndako na ngai, tika famille na ngai. Osokoli bongo ya mwana na ngai mpo abalukila ngai. Esi osuki wana te, liboma no emati tiki noyo oluka mwasi na ngai. Ekozala soki soit nakufi nde okozwa mwasi na ngai. Pendant na vive ekosalama te, mpo moboma ngai. Na confirme oza mpe liboma. Napesi conseil. Nguya eza na munoko wana ozoloba. Keba na maloba ozobimisa. Nabi keba makambo ozoloba ke olingi fo ezala na liwa. Eza mwasi no ngai na ye besoin. Yo mo souhaite liwa. Nakopesa liwa soki oza na posa liwa. Ngai nazosenga nde mwasi na mwasi na yo. Me na ndenge ozolobela nakokokisa maloba yo ozoloba wana. Nakokata mutu. Nakobanga yo te. Nazobanga yo te Odumudu. Yes. Sala nyonso olingi kosala. Nzambe akotika yo bongo te. Yo ozokoze bakalamite na mboka oyo, okozala kaka pini. Sala nyonso olingi kosala. Oza fou. Nazosala nde volonté ya destin na ngai. Oza vivant parce que nanu na decide te punition nini okozwa. Nakobwaka kilo maladi moko incurable ndenge oza wana. Kanga maloba na ngai. Mikolo no ekomi na suka. Naza prêt ya koboma yo. Mutu moko te akobundela yo. Ntango nakoboma yo, okozala na choix te mpo ya kokende kuna na monde wana, obanda kokumbisa ngai. Nakosilisa descendance na yo, moko suta kotikala vivant. Namoni okomi liboma. Odumodu, oza liboma. Osala nga eloko te mpo na obango te. Mpo ete oyo oza wana eza tono vide. Eza ndenge elobela. Sala nyonso olingi osala. Sala nyonso olingi osala. Me naye koavertir yo. Tika famille na ngai. Za mosika famille na ngai Odomudu. Za mosika famille na ngai. Bato ya maboma balingaka koloba kaka bongo. Zala mosika. Ntina mona soni na yo eza te mpo oza confirme deja moto ya liboma. Odumodu, odumodu, odumodu. Moto ya liboma. Papa signe odumodu mpe abimi sans trace, sans microbe, sans défaut, sans tache, sans microbe, sans rêves. Akoteli odumudu. Moto ya liboso azomona azogangela odumudu mpe odumudu asala eloko te yeyo. Mwana bango sa kota na vie déjà ki bolan azokela sous ba parents te a signé marqué rouge. Meme liseki na nioka ekosuka se na koswa. Yes. Uh-uh. Moi, fada. Tene, ça va bien, ça va bien. Ah, nayeba te komela cigarette. Omoni siko nini susu? Omoni yango siko. Siko ndimaki nga na namela nini? Nakoyede yo. Eza Nzambe nde asaliki eza possible na mono awa. Nazalaka assistant na ye ntango ozalaki leader ya ba jeunes na kati ya communauté oyo. Oza kobunda na, na, na parti ya bato bazo souffrir, bato bazo baza délaissé. Oza ko défendre peuple. Mais mpo wana otelemeli peuple sikoyo? Dikan one father. So ezalaki buzoba oyo nayebaki koloba nanga buzoba oyo nanga natelema nakende so nanga pembe te tofanda nanga soki koloba nanga nasola na, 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 na grand maître aide bino Nzambe alimbisa jamais wana abomination ko basusu baloba wana te désolé kasi limbisa nga nalingi kopesa okanda te nalingi omona makambo na ndenge mosusu oyo eza yo te oza unifa leader ya bajeune ya communauté oza kodefendre communauté oyo. Ochange. Ekoki. Longwa. Nabi longwa. Dike, longwa avant na fâché. Koloba ata liloba te kende. Buzoba. Oye oya osenga aide oza kopesaka ba conseil zoba moko. Awa namoni eza lokola matanga lokola fete tozo découvrir yango kala mingi na kati ya filme na biso. Koto bana mibali bazotonga lupangu to ndako koto mpe litanga ezosalama koto bato bazotonga intergroupe ya omekaria to omeka ezoya. Il n'y a pas de sot métier, il n'y a que des sorts de gens. Bazobeta mwa libanga na bango mpo bazwa mosolo babalaka bibi. Eh, bouge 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 bonga. Baba fou. Kote kuna toza na fete et toza na matanga kote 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 bozo bozo travailler. Eh, imagine bato eyo. Eh, Ngai leader naza na matanga bino kote oyo bozotonga tala naboma bino nani kolo lupango nani kolo ndako benga ye benga ye benga ye mbango benga benga kolo lupango ah biso biso tozolela kuna na matanga bino kote bozotonga Eh, bino banani eh, bato baolela bino bosepela bosala mbongo ore boya kolela ya kolasa kolo lupango to kolo chantier eh, longa longa yo zonga na bilonga bima kende oga oh. ete bokende bolongwa bolongwa eyo eh, yaka oyo eza zandu nini sama zandu te eza state state eza villa state villa eza monene o ezokende boye ape ezokende lisusu boye eza monene o mm. tala toa na feti ya toa na matanga ma zuduka toa na posa mwa komela mwa masanga mwa mai ai tozolela kuna ah, mazunduka na bitena ya awa naya koyebisa yo kopesa so 2 millions de naira ocomprendre 2 millions de naira mpo na matanga 2 millions mpo na nini 2 millions mpo na nini osala baje te naosala je te te namoni osala baje naosala baje te meme si gouvernement moto etonga bapesaka nga mbongo yo na 2 millions na osengo eza mpo na place oyo otonga te mpo na ngai osala baje daye mpo kutu na osola na yo buzoba tala yaya kende kende kwa bowuti ozomona eh, nini nga na okimo te bato babango kasaka na bango ai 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 ayo elokolo eh. Oh. So because I tell you say I dey come from Mazi Nduka burial, you think say I no dey think well, I think. Mpo nabiki nauti na fete ya mazuka na, na, na matanga mazuka na meli okasi nazo réfléchir bien te eh, okasi na réfléchir bien te Listen, yoka yoka look me. tala ngai 2 million naira. 2 millions de naira 24 hours. Dans 24 heures. I will pay, sir. I will pay. If I no Nakofuta, nakofuta. Soki ofuti nga mbongo wana te, down these buildings, nakotumba bandako otongi, I go burn nakobuka yango, natumbi yango nyonso mpo kozwa eloko te. I no dey think well, I think. Eh? Hein? Yes. Okasi nazo réfléchir te. Ewo mazinduka akei, mazinduka akufi, ewo mazinduka. Hey. 24 heures napesi yo vuya opesa so 2 millions. Hey, mazinduka système ya chiwara bandeko akotindela zando banini okosoma baplan me apesi yo mbongo te. Me yaya azomonela ba, bato na kati ya village azofutisa bango azofutisa 2 millions na compte ya matanga. Nzoto yango mpe mpona matanga te, eya mpona poche na ye moko. Aide maçon banani baye koaider mwana mobali. Igwe, nazotonga aye adéranger nga na bamaster na ye babie minduki baye na nafuti bango 2 millions de naira. Oui, non. Outrageous. Well, vraiment, my sons, Mon fils, zala calme. Calm down. Zala You calme. may not believe this, but this is what we've been passing through. Yango nde tozopasser na ntango nyonso awa na village, eh? Ya solo, oui. So, calm down. Zala calme. I will look into it, and Naolandela yango. we shall take control of the situation. Tokoprendre contrôle ya situation. The head of the youth. Nakobenga leader ya bajeunes. Igwe, no one is matching up with this man and himself. Igwe, eza impossible motu moko takoka kotelemela jeune homme oyo. Will cause more problem if he Akoze su problème, bato baya kokufa pamba mpona likambo moke. These idiots are not supposed to be part of the new community I'm planning to build. Bazoba oyo, Igwe, fallait mpe bazala partie ya communauté na biso, eza possible te. Please, calm down. Pardon, I pardon. will still urge you to calm down. Nazobuka manière Today, na let me tell you, stoppe bango. building whatever you want to build for this community. Please, let me tell you. Za nde prudent. Tala, na opesa conseil, boyima na bima na communauté, okende mosika. Kokoki kotonga te maki opesi bango 2000, bakotika yo te ate opesi bango 2 millions. Eza nde nazoyebi biso, prospérité eza partout kuna mpe kokoma prospère. These idiots, they are not supposed to be part of this new Non, fallait mpe bazala partie ya communauté oyo, non. Igwe, Tozwa bango solution. you Nayebi. have to do something. Fosala quelque chose, Igwe. To be very fast. Mpe sala yango mbangu, ngai nazotonga. As soon as I take this matter now to Dikena, eh? Na bango mpa ya Ikena. Comes, Tokoyeba Ikena kosala ndenge na bajeunes. Look, they are going, all those corporates must be unveiled. I promise you. Nayebisa bato wana nyonso, tokocomprendre mpe baza ndenge baofonctionne mpe tokokanga bango, nayebisa yo. Ok. What will offer you? Ça va, osepela Mélanie, eloko te, naza bien, ça va. Non, koba bongo toye na ndako ya honorable, oza honorable, faut limela ata quelque chose, olia mwa quelque chose ya mama to ya Igwe. So biloko biloko eza de après, pardon. Okay, Igwe. Ok. You know what? If he insists, if he insists, Ndenge ozo insiste, problème eza te. water will be fine. Mai, ça va, zwila ye mai mabai. Mbote majesté, mbote majesté. Guys, I no like making wetin dey happen. No. I'm not impressed. Naosepela te na mambo ezoleka o, naosepela te. See this village wey we come just dey dull us. I no know whether una just come this village. Village oyo biso babanga biso mpenza te ndenge tolingilaki, non. Naa nano impressionné te. Ah yo, hey! Nini malembe, yaka male malembe, faux mouvement okufi. Hey! Similie mikitisa yaka malembe male malembe. Eh, eh. Olinga boma tayo kosimba wana te, kende kaka bando oloba. One father, what are you doing here? One father, olingi nini? Where you are coming from? What brings you here? Na- nauti na otuna pa euti eloni ye kosala bayebisi nga ostopaki mosala ya mas ya batravailleur osenge 2 millions de naira yaya mpo na nini mpo na nini ko u eh? Yo oza intoxiqué. The last time I checked, dernière fois na you are not verifiaki oza ndeko ya maazi te, oza porte parole na ye te, oza na problème na nga walfufada, naza leader ya bajeune na communauté. Bongo sikoyo nini olingi ani olingi obundisa biso eh? Okomi liboma. Motu wana aza motu malamu, aza moko ya bato bamillionnaire toza na ye na kati ya mboka oyo. Are you serious? Oza sérieux? Oui, apromettre kochange mboka oyo na baekole, bauniversité, bacompagnie, bahôpital. Botika ya asala misala eza mpona avantage ya communauté. Naya, Omeka na ya Naya, you have offended. Omeka na ya oza osali mabe contre jeune homme oyo. One father, One father, I didn't know. Nayebaki te I o thought he's one of those useless and stingy millionaires. Nakasaki bato oyo bazuba bapauvre I wana don't want the youth of this village to move on. I didn't know. Oyo balingaka te bajeune na village babouge te. Aza mutu malamu, botika ya kosala mosala, botika ya. Ah, Offended a good man. na dérange mutu malamu. Permit One father, yoka. First time since I've known you. That's Oyo eza pour la première fois banda nayeba yo oyo biloko mo eza na sens. so much for this information. Merci, merci mpona eh, God bless you. eh, eh, visitation na yo. Nzambe apambola yo yaya bayaya bolo bale. Merci, pardon, merci, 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 merci. That's why you need to be patient. Eh? You need to be patient, just like you say you started. Est ce que ya solo acomprendre posa to demande ya one father ike? Good afternoon, sir. How are you? Bonsoir monsieur, ndeni? Ça va bien, monsieur. Nakutana na bajeune homme wana baderangeaki yo, nasoli na bango, alors oza libre, kende kokontinue misala na yo. I don't care about Tala, nga nabangaka motu te o. respected the king. Na respectaka igwe. Eh, nakoyokaki yo travaillaka na ye, kolanda su bato wana te se nasololi na bango. Hein? They have promised not to disturb you again. Bapromettre nga bakoderange yo te, bokende soki oderange te na mosala na yo na projet, continue projet. I don't care. Etali nga te soki aza nani. Interrupt me rudely again. Soki bayi koderange nga lisusu ha, I will make sure I put them away. nakolakisa bango mpe nakotya bango pa place basengeli bazala mpe nalakisa bango nani moto makasi. Ekomi nanu bongo te, eh? Ekomi te na niveau wana te. Zonga na mosala, pekisa bango, nakopekisa bango, nakopekisa bango. Merci monsieur. Jeune homme alobi nayebi nayebi babola malamu. Aa, bakangi esu nzela, bapekisi bango baye koluka esusu. Hey, chachaman, omekana ya nini lisusu? Chaman, I chaman. don't over make you vex, me and my guys. I know say we don't offend you, I beg no vex. Now small children. Bolimbisi mpo tofanse contre yo, toderangeaki yo mbalekaki, limbisa, tokoderange yo lisusu te. See me now, chairman. Ndenge omoni nga, tala, nafukami kutu, tofukami, limbisa biso, I beg limbisa biso. chairman, I beg. All right, boys. Stand up. Ok, botelema kasi, botelema te, botelema, botelema, ça va, ça va kasi. Get up, get up. No problem. Get up. Problème eza te, nga mpe nalimbisi bino. Eh, Boy, anyhow wey you look am. nazaka yaya na yo, oui. Thank you. Chairman, abeg, eh? Na true say this our village. You want us build schools, hospitals, companies. Ba l'idée ya bajeune na biyo ongotonga bahôpital, baekole, makambo minene minene, oui, bauniversité. A place we would love to call home tomorrow. For our Nalingi children. For real. Kotonga eloko mpo oyo ekosalaka lobi ya bana na biso, na futi na biso, babonga esika oyo mpe ndako to Their father. cité malamu. You no go better for Chairman. enemies. You no better for enemies. E dey easy to build company. Benemi na yo bayoka son, n'est-ce pas? Company Est-ce Shoprite go enter this village. People go nga naza lokola yo ya kotonga na village ordinaire, oza deux fois te. But chairman, Ah, I wan chairman, confess. You be na good man, I don oconfesse. see am. Make I confess. I offend Tika na you. confesse. I offend you. I offend your spirit. I Nakofinga yo, nakofinga mpe molimo na yo te. Bosala yango, bosala yango. Limbisa ngai mpo nasengaki, nasalaki yo mabe. Better for you. Ah, Omoni kanya, ah, ah, chairman, I too look down on you. It's okay. They hold you. Namimisaka bariche te, ndenge nini mpe nakominimisa yo te? Ozoyoka, nayebi kozala mbongo ebele, okopesanga sikoyo 10 million na village oyo. Shima, wetin I try talk be say, you see that 2 million naira wey I be telling you, you bring. Oyebi 2 million wana opesa nga? What? The money Esesili. don increase to 10 million naira. Ebakisami 10 million, pesanga 10 million de naira. Million naira. Na the Wana 5 heures seulement, pesa 10 million. Yo tobangisanga ya yo nano, okende koloba olingi okufa. You don't believe? Okroire te. Shima, you think say I no dey think well? I think. Okasi nga nazo réfléchir bien te pendant nao réfléchir. I no dey think well. I think. I go repeat myself. Ozobaki nga nazo koréfléchir bien te. Million naira. When Na se répéter encore, à part 2 millions, yela ngai 10 millions de naira. 5 hours to bring Oza na 5 heures du temps kokisa makambo wana. where I dey always dey bring the money come there. Oyebi mpa ya kozwa nga, oyebi bacompte bancaire, luka manière okozwa bacompte bancaire mpe kodéposite yango na banque. Like bring vigil. So toyelinga yango cash. If you collabo, bring all of them come. Soki obengi bapolisi, okolabo na bango, etali yo na kolabo na yo, me ngai na naposa mbongo, comprendre? Must come down. Babi oyo amataka ye wana mpe moto akitaka. Fire go up so. By the time Alors. you come down, it will come down for your body. Maboko na ngai oyo etelemi, etombwani bo, ntango ekokita, ekokita na nzoto na yo. It go come down. Ekita na bana na yo, ekita na mwasi na yo, ekita na famille na yo, ekita na bato nyonso. Nakosilisa bango so namoni mbongo na ngai te, oyoki? 5 hours to get 5 heures, na naposa 10 millions de naira. Let's go. Atulumu ebunu bakawa. Imakola kala tolo. Go! Yes, DPO. These guys, they are really on my neck. They said I should pay the money. Dike bato wana bazokotika kolandela nga, babiki nafuta 10 000 naira, sino te bakobomanga. Including me. Nafuta bango, yes. What? Ah, na ngai mpe nini na na I should pay them? Nakende ko No. Kopesa bango? Non. Allo, allo, DPO, police, allo, azosola na dike na police. Eyindaka mabe. Yamba appel, yamba appel. Ekosuka ndenge nini? Ndekakomi bilobaloba. The police said I should pay to save my life. Polise abi nafuta ye mpo na sauve vie na nga, nafuta ye mpo na sauve vie na nga, ha. The king and his intervention. Igwe azokosala intervention te. Je Leader ya ba jeune mpe eloko te. To handle this wisely. Fo nazala na bokebi makasi. Liseki na nioka esukaka se na koswa. So nga nakimi na nga nabimi village nake na nga so nakoke wapi? Bamisu mpe foti te, bomengo mpe richesse na bacoopération nyonso ya na mboka oyo aa na choix te. Ekosuka ndenge nini? 10 millions na kati ya chakos. Oh, ye wana mbongo na biso ya de après o hey hey yo stop wana oza liboma. Chief Mabalanze. Chef Mabalanze. Biggest millionaire I know in this village and the seven villages surrounding it. Sept villages. Eyebi yo le plus jeune millionnaire. Right, ready, as agreed. 10 millions eza prende na baki. Non. All I have here is just 8 million. And that 8 millions kaka eza. Yango nde naza nango na compte. 8 millions. Chief Ma, Chief Ma, you have earned my respect today. Na ma- osukisi respect na pesa opesaka yo lelo. Situation of the country, the country no good. Oyebi situation mboka eza bien te. And being the man that you are, you are able to raise 8 million. Na ntango ya crise mondiale yo ozalaka capable ya 8 millions. Get my respect from today. That's that. Tala. Hey, you. Eyo. Zwa mbongo wana. Now before I go, I have Avant nakende tika nayebisa boye. Pardon. Don't stop being a good man. Continue kozala mutu malamu. Okay? Oyoki? Merci. Yaya. Let's go. Tokei. Ai! Ewo! Elokolo. Kanga monoko yo, kanga monoko. You can use the 2 million naira balance. 2 millions etikali, utiliser yango mpo na yo moko, mpo na traitement na yo. Bondimelanga mwana mobali aza motema mabe. Omekania to omeka. Abeti lisusu mwana mobali ma lisasi ya lokolo. Ape kozwa ye 8 millions, donc na totalité 10 millions. DPO ya kofashe. Oyo ezalaka babeti nga mbata na elongi. Bajena bobeta masasi oyo elekaki deja na passé. Azokasa moto yango bazoluka, aza bolo yonge, aza antibal. Soki kosuka neni mpo na polisi akeluka moto ya boye. Esengeli akende mangenge ngenge to amata montagne ya Benfica to akende kakwa kolunda akende mpo basoba kuna na sud ya Angola na Bandundu na Equateur to ndenge nini bandeko mpo azwa ba gris gris. Crime ekodomine te jamais. I will show them that I am a worry boy. Nalakisa bango ke nga nazali jeune homme guerrier, l'enfant de bâtard to enfant bâtard. Nabangaka liwa te. Tokomona tokomona ndenge kosuka. DPO asigne mpe marqué rouge, alobi ngai mpe nakotika bino bongo te. Naza enfant bâtard, nabangaka mutu te. Donc naza orphelin. Nabunda bitumba moi ya butu na moi, nalonga, nakoma police, nalingaka kutu crime te pembeni na nga. Odomudu asala mwa tour ya mboka. Bien garde corps na pembeni. Na système ba maître. Eh, yo yaka, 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 yaka. Problème nani? Ye fu ebo moko. Ozoleka nga bongo saka opesa nga mbote. Eh, omona nga te. Eh? Napesa comme nani? Yo nani? Nga naza autorité ya mboka. So omoni autorité ya mboka okosala nini? Okogumba opesa ye mbote. Opesa ye mbote. Jamais nakogumbamela yo. Eh? Nga jamais nakogumbamela yo. Okay. Kiteti nde ezosala ke kanda nango emonana. Naolukile punition. Okosala eloko te. Eh? Namoni oza liboma mpe liboma na yo ekomi okoma mpe na niveau ti okolongola bilamba otambola nini na balabala. Okosalaka eloko te. Okosalaka eloko te. Garde corps toke moto osi akufi ne deja. Soki banzambe balingi baboma motu bakomisaka na liboma mpe babomi ye. Yo nde keba na monoko nde ozoloba. Bokasa nazobanga bino. Yebisa grand maître no akotouche nga ata kosanga eloko te. Buzoba. Okosenga na obanga yo. Jamais ebo abanga yo. Papa olingi okufa akokoboma nga te motu to akoboma nga. Alinga tokima village tokokima pe te aa ah, ah. Toye kovisite yo. Ngai otorine buzoba nini yango bozoloba ebo naye koavertir yo kolinga te buzoba wana ekoma ntina niveau longola bilamba keba na odumodu ngai naza temoin makambo ezosalama epo na yo madame grand odomodu aza na posa na yo oyo akozwa esika ya ya mwasi ya, ya, ya suka to comme lolo quatrième bureau kolo ko, papa kobateke na vertu yo teke nayebisaki yo teke na royaume oyo okeba soki okontinue koloba makambo ozoloba wana kokufa mpe okufa na pasi oui toke tika olela akosala eloko te akotouche te bana na vivant bakotouche yo te ça va mon amour ça va nabengisi bino tosolola problème ya odomundu na mwana na ye omekani ya bazosala na village tokanga maboko tozotala ye kodoti communauté na biso oyo ezaka communauté moko tozala yango fo tosala quelque chose one father naondima te mabozoloba odomudu aza grand ngangos na kati ya village oyo okosala nini bapolisi kutu batelemelaka mutu te atelemelaka biso tokotelemela esiko ndeni nayebi yango songo bani tokanga maboko totalaka ye kosala buzoba kobebisa village non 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 sikoyo tokopermettre bango te po tosala quelque chose yango toza dikena one father nga mpe naza na mposa changement me na ngai likambo na kokota yango te olingi tokufa eh, olongwa yo oza zoba ayo eh, lembe nazala mobali yo eh, boyoka boyoka nga mpe naloba te naza mbangu nakota likambo me bokanisa defa bokosala nini yango nde toya totya mitu na biso ensemble baide ensemble tokake nini tokoki kosala mpona contre moto tokende na ndako moto moto azonga ndako. Totyango na makanisi na biso ke toya na problème et to réfléchir mpo lobi ntango tokokutana toyeba nini tokosala contre Odumudu na mwana na ye. Likambo ekokontinue lisusu te. Odumudu na mwana na ye babanda kotourmente biso, kosaka na basi na biso, bamama na biso na mboka oyo. Jamais. Ok, oui, tozo réfléchir na bandako, tozo réfléchir, tokozonga alobi. Okolanda te te, nazolanda, nazolanda. My son, I know why you are here. Mon fils, nayebi pourquoi oza awa. Criminals that have been committing crime. Bacriminel bazokommettre crime, You and your boys to stay away from them. balingi yo na ba yo na polisi bozala mosika na bango. Zala calme, baa na nguya te koleka, Help you. na koyede yo. Though they have spiritual powers backing Bangi baa na bapuissance spirituelle ezoprotege bango, mais na koyede yo. Oh, Exactly, Baba. exactement, exactement baba. You really know. Grand maître, oyebi mpenza makambo na yeli awa. Pardon, Tell me how to. yebisaka ndeni na koboma bango. Tell me how to fight them. I want to get Nde na them down. kokombattre bango, nde na koboma bango. Zala calme. Eh, eh, eh. If I'm Ojuba, oh, if Polisi aye kokutana na grand maître Ezemo. take. Zwa. Use this to touch the mouth of your God Touche and rub it all over your body. motu ya lisasi na yo mpe tiango nzoto mobimba. Ntango banda koboma bango, lisasi ekota bango mpe yo ekokota yo te. Ok, ok. Merci, merci. Kende na yo. Merci grand maître. Kende grand maître. Kende. Merci grand maître. Incantation ezo continuer. Ekokisami. Oh, oh, ai mon fils, ai ai, baoboma mwana mobali ya empresa, bazoboma ye kompani na ndenge aosakana te. Mama azolela, eh, mon fils, eh, mon fils, bazobuka ye empresa. Tika ye, tika ye, tika ye, tika ye. Ah! Babomi ye mpe na moma wana, somo mpe mawa. Ye moto aza kolanda Odumudu na nsima mpenza. Aa, zokande ezalaki se ndoto, konekisaka bandoto te. Ah? Mobali na ngai, mobali na ngai, mobali na ngai, mobali na ngai, ezongolo nini yango? Ish, merci, eza ndoto. Ni ndoto, ndoto nini olotaki? Nde nazoba nobo, nazali kolenga na ndoto. Why not talk to me? Sola na nga femme. What is Ah, it all about? nini yango? Eza somadina, somadina, Somadina. What somadina. happened to Somadina? Nini yango somadina? Naloti ndoto elumu akangi ye basinga. Ah, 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 alobi parce que ozodefie yango na koboma mwana na biso. Pardon. Na ndoto Odumudu abeti ye masasi. Hein? Pendant nga naza vivant. Hey! I Oh. wish it was real. I would have celebrated it. Hey! I, Wana nakosepela, nakosepela so babomi mwana yango sa akufa deja. Papa, mpo ndolo babongo te, nalo babongo te, mpo ane ya rejoindre Odumudu akufa. It's your son. I'm not my son. Eza mwana no, mwana nga te. Tika ngai, tika ngai, tata tata. Anything good to talk about. Soza so na lisolo mosusu te, malamu kosolola, tokata lisolo. Kotala kati ya ndako, elingi kolamba. Papa sa abwakisa mwana osoma zone, soki soma sana. Akufa na ye. Mama aloti ndoto liwa na famille. Mais faut sosolaka ba ndoto. Ndoto ya mystère. Wapi ye? Wapi ye? Naa na posa komona ye. Naa na posa komona Odumodu. Tala, tala soki oleki na kokata yo. Soki oleki na kokata yo, okokataka te. Kata ngai soki olingi kata. Tala. Tala. Tala kokata motu. Kata ye, kata, kata na mona, kata na mona. Tala. Ah. Odumudu bien de disciple ya Shaolin. Botika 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 fu oyo aya kokufa lelo. Permete bango baya, permete bango baya. Hey, stop stop na stoppe eh nini? Eh eh. Ebo. Finalement omoni raison oya kopesa nga mwasi na yo akoma dernière femme na ngai. Eh? Namoni liboma no mpenza engolongo liso bilamba. Oh. Naye na mwasi nanga te mpo na yo. Me toye kozwa mwana na biso na ba acte abominable ozo faire ye commettre. Oza liboma? Obengi mutu, obengi ye mwana na yo, yes. Mwana oyo azowanga na bino eh? Tala zobo makambo azoloba, eyebi eloko moko te eh? Olingi obuka pai olonda te, wana aza mwana nga. Pesa biso mwana biso tokende na ye, pesa biso mwana biso. Ah, ah, ah. Ça va, ça va, ça va. Ça va, totala ndenge mwana na yo akoya korepondre. Samuel Somadino so, son mon fils pesa biso bona hey, yo zala wana zala wana stop wana Somadino la ba moto oyo na mwasi na ye balobi ba baparent na yo oyebi bango oyo nayebi ye te nga namona bango te oyo aza mwasi na yo ah! Samaduna ya solo oza intelligent oh. Ok, nasepeli nango, nasepeli, nasepeli. Somaduna nini yango osali mwana biso nini? Odumudu osali mwana biso nini? Odumodu, pardon, odumudu osali mwana biso nini? Kanga munoko yo. Um, Ebo. Ebo. There is something I told you. Nayebisaki yo nakokokisa promesse na ngai. Nayebisaki yo okomona punition ngai nazobongezisila yo oyo ezala na niveau ya insulte ozopesa nga. Naza kokanisa nini nakosala mpo na yo ntango nyonso. Me nazwi sikoyo eh, nazwi mpenza punition ebongi na yo. Hein? Somadina. Somadina. Oui, grand maître. Now, Sikoyo, I want you to show me and to show lakisa ngai, lakisa ngai they are imposters. ke bazali bapara na yo te. Mm. Ah ah. Sala esengelaki osala. Hein? Sam. Aïe, aïe, ah, ah. Samadi abomi papa. Ah, abomi lisusu mama. Ça va, ça va. Osali malamu. Osali malamu. Ekoki. Eza na quelque chose na vie oyo. Ezalaka bien kosala koaccomplir ba promesse. Kombo na ngai ezali koloba mpe kokokisa. Nalobaki mpe nakokokisa. Nalobaki na papa na yo boye. Po nyonso nga nasalaka eza bien. Nayebi soki papa na yo nakoboma descendance na ye nyonso mpe trace moko te kotikala na famille ya ye. Eloko moko te kotikala na famille na ye. Alors yo ozali trace na ye. Ye akufi na mwasi na ye. Sikoyo soki ozo comprendre makambo na oloba yo mpe fo kufa parce que bazo transferir yo ndenge otransferir papa na mama na yo. Bokende kuna bobetela nga maboko na monde ya baesprit. Opesa nga mbeli comme ça na ah! Eza mawa pe pasi. Liseki na nyoka esuka se na koswa. Nyonso nga nasalaka ezala bien. Bolongola bango awa. Bino mibale bozwa bozwa yango kende bwaka yango na boke bwaka bango na balabala bato bamona eza mawa mpe pasi eza pasi mpe mawa eza pasi mpe mawa na makambo ezosalama na mboka nani akokotela mboka mauricio manox papa na genisia kuna na petrangol na balabala ya apasha est ce que ozoyo makambo ezosalama na mboka ezotia biso na confusion oui yango naoloba yango nde question na nga oyebi ke odumoto atindi somadom aboma baparent na ye et puis odumodu na suka abomi somadina abomi famille mobimba famille mobimba bakufi o oh, nzambe mboka oyo sike osije nini olobi nini sikoyo tosala nini ndimela ngai nazoyeba te nini tokosala nani akokotela biso nani akobundela biso nani akointervenir na makambo oyo peuple ezolela moto akotelemela mboka aza te moto akobundela mboka aza te ah maurice manox papa na genisia na petrangol na balabala ya pasha e baye na lotoko bandeko ba bato ya lotoko colilo baye komela na nganda mwana mwana sens unique moteki masanga yaka Go inside that shop, eh? All the meat pepper soup, all the fish pepper soup, kota na kati kuna all the bush meat pepper supu nyonso mbisi nyama that place. biloko nyonso eloko nyonso ya komela nyonso ezala koyaka na yango Eh? awa bafutaka avant na servi yo ai ewo tala kota kuna bimisa biloko ya kolia adi awa bafutaka nano avant kolia aobanga te petit oyo bondimi na ngai eza koyinda eza ya koyinda kuna mbila akenda kosimba kisi aboma bango kote baza kati ya subul central sa microbe yaka noki yaka na biloko yango mbangu ndi nyonso ka yango te eza bakasi eza officier yebisa basoda bambila babongisa bazala pre baofficier bazala pre tozokende mission suicide nalingi oyo makasi bacourage kende mbango nzoka nde unité ya dinique to ya police baantiterror bacommando baforce da, forces armada bafa soki banani balikili banani bazoprepare baya mission bomela bomela nyonso apres wana toke mission nalingi omela ozala mpe olangwa mingi te ozala makasi mpo na mission ok omoni village oyo tokoyiba tokoyiba mpe motu nyonso ozoyoka mutu moko ta atelemela biso yes leader oh mbote mbote ah, mbote yaya soyez le bienvenu leader mbote nyonso après près kende zwa kiti ya kofanda di. Tomela. Sifo mela mela, sifo lia lia. Mela ndenge olingi. Biso toza nde gouvernement na mboka oyo, biso toza na autorité na mboka oyo. Mutu moko akotelemela biso te. Mutu moko te. Ah ah, oyo nini? DPO, donc département police. Ah, pindu pindu na Texas. Mwana mwana bendana moto makasi bendana zimpwaka moko boye ayaki na ye komela masanga na bato ya mabe azwi lisasi akwei me ba jeune homme oyo bakotaka masasi te batie cholilo bakimi zimpwaka oyo namela na bango na masanga namela masanga na bango bolanda bibolobi otamboli na ndoki okokoma mpe ndoki. Celui qui marche avec des sages devient sage, et celui qui marche avec des fous, il devient fou. Et celui qui marche avec un, un millionnaire, soki oza mayele okokoma mpe millionnaire. Problème ezalaka soki oza no mayele te, okotikala ndenge ozalaka. To okokufa na liwa lokola ya bato oyo soki ozotambola na bato, soki oza mayele te okokufa. Innocent Mowei bebe contre-attaque ezosalama, mbila azokima azolanda na ndenge aosakana te, bazokima babeta na masasi ndeti na filme ezozwa na kati ya filme na kati ya misala kati ya video pa Dadi Arafat sesakidimbu 2019 ah ah tidididididu Meme lokito na kati ya village mbila na bamiyi bazolukana nde kaka na bamboka kuna na bamboko bato bafandaka na Angola bayebi ntango Dinik azolanda bango bandeko kebako wana mpe bakandenge Dubai Black te bapeti na biso wana bakandenge ya Bairo mpe na mutimba na ye azosala defense kebako eh, bango bakanga bango na ndenge ya kilembele te osakani okei ozobeta na masasi ndeti na filme na bitumba ba banzoko eza nde matiti moto ozosouffrir ozomona ndenge bamire ezotoboka bene me soki oza prudent te na bitumba banzoko yo nde okovituka yo nde okokufa bango batikali yango na vie faut ozala ekenge faut ozala prudent mais malgré cela tokokontinue kaka etumba bandeko tokufa tokufa te tokokontinue kaka etumba mbila mpe alobi ngai mpe nakokontinue etumba bakandenge dubai mpe balobi tokokontinue bitumba bazoluka na bandeko na kati ya bazamba DPO akenda kosimba kisi bandeko akanga moyibi oyo eske akokoka pai AKM ezobeta kosakana te pai AK nana kokwea liboso ndeti na film ya bakoboy piju piju Johnny Yuma je m'appelle Johnny Yuma mais keba na moto azala na bapuissance moko spirituelle ezala na baoyo basambelaka nao basambelaka te soki aza na bapuissance moko spirituelle na vie na ye keba basakana na moto ya molimo te ye aza kaka mutu normal aza mutu kaka lokola yo te ah magan tibal mazwi lisasa kingo wayenda mama na bana atikali polisi azokasa azolanda zimpwaka nzoka azolanda grand maître commando deux fois te omone kaka lemba makolo mike me soki asimbi motimba yo polisi omeka kutu te omone kaka nzoto mike azokima bandeko me so asimbi lisasi deux fois te wana hero shekevara imagine soki akomosimba de minduki ye mo azokima lisu mbangu Police a perdre mission. Do tokobenga match nul. Non! Nakondima likambo te. Nakoki kofanda na ville oyo te na bacriminele. Nakobunda kino na dernier goutte ya makila na ngai. S'il faut nakufa, nakokufa. Soki eza dende eloko na kosala kati ya mokili oyo, yango nde nakosala. Apres nakufi. Mbila signe marqué rouge. Papa, mpo na nini? Eh? Mais ofortifiaki moto nyonso ndenge nini petit wana akokufa? Nga mpe naza na confusion. Mais zela na découvrir. Mpo oyo akokota sika na lisanga ye moto azwi lisasi akufi. Ah. Hey! Eya na bato bakendaka au-delà. Polisi abeti masasi. Akendaki na profondeur. Asopi makila ndenge na ndenge mpo akoma ti na niveau wana. Yango wana abomi ye. Eya problème te. Fils. Naza kozela moment bato nde ebele kolakisa communauté ndenge naza na nguya makasi. Ntango yango ekoki. Yebisa nga olingi nini? Nalingi nabanda koboma. Nalingi police estope kokota na makambo na ngai. Nalingi bato batremble so bayoki omekani azoya bato bakima. Yango nde nalingi papa, yango nde nalingi omenekanya. Lion azobota lion. Nasepeli, nasepeli na yango. Nafortifaki yo na ekipe na yo makasi. Distraction eza te, kokufa mpe eza te. Eza na banguya mo spécial kaka Agibadu moto akopesa yo puissance wana. Motu moko taka kotelema na puissance na ye. Benga ekipe na yo, nazobakisa bango su bamakubungu tobanda obunda biso siko ensemble. Soki eyindi ngai mpona tokomonana wana. Merci papa, mais se rappeler eza important. Banguya na bino nyonso ezalaka na kati ya communauté oyo. Puissance na bino ezalaka na kati ya communauté na village. Okobima libanda village oyo te. Soki obimi a ok papa, ok ça va, nayoki, nayoki mambo olobi. Tika nakende kobenga bamasa na nga sikoyo baya ofortifie bango. Merci papa. Agabidu, agabidu, opesanga opesanga force. Agabidu, agabidu, mon frère diable. Diable mon frère, agabidu, diable mon frère, viens. Maboko na ngai eza ya kofongwama, naza na posa na yo. Nazoloba boye. Pesa ngai makasi, opesa ngai na cimetière. Mpo ngai mpe napesa ye. Oza intouche. Agabidu, agabidu. Boye tokutana na continuité ya filme na biso deux fois te. Mwana nioka libota na piton. They confronted us today. We even exchanged gunshots. Bullets, Papa, bullets. We're not penetrating them just like us. The evil you do shall consume and swallow you. You little girl, you have the right to stand against me, me Odumodu. I see.